Bah émission qui toko vraiment beau s'abonner massivement mingi beau s'abonner na Toronto Africa TV. Donc Toronto Africa TV. Donc Toronto Africa TV beau s'abonner massivement. Le savoir quand ndenge fabrica ça le baranema pardon ça les oko ba zo ça musala ki toko. Prince Saline to valoriser makambo ebele na sens ni yala batu musu benga bakoma bakuluna mais lelo tala lelo ba fenek tala lelo ba muna tala lelo ba jubek tala bango nde bakomi lelo na ndenge mabete ke Mama eza héroïne balobe eza héroïne Janvier Wata azo pesela kaka na ndenga système ba vérité Wata faut que ça s'appelle Janvier Wata mokonzi kombo wana na récupérer sous kombo nanga kopo nga sala kana ye ya différent yo na yebise ke mutu o azo tinda yo mura keba mutu otinde mo yebi to panzana ya makaso me téléphone nanga o na longoli ba voice note na longoli ba mbele les petits frères moi de la presse à mobile petit te c'est faut quand ça sert na frère pas à pédit les moi qui na kibumo asi bokota kande nene bote alobaka ne mission lisu likola lisu veut dire balobi eza ya koyinda bana poto na lembi dérangement nene to na besoin Janvier wata na be yeyo kande ne sabino émission ya lisu likola lisu atezu news na 12h juste 12h 2 minutes na ozawala pona pesa sabino ba news kande na explica bino tozawana lelo pa Janvier wata balobi caméraman ya nene bota imulumba de moi-même fongolelanga plateau bana poto ba sentir Janvier wata mde makambuka nene sabino ngana kenda na ngatero na kota boye na bima boye te no ya wana mbala moko par rapport poto yaka kaka kande ne sabino atana libongo to sala émission atana inter to sala émission atana samai to ya o ngando fait to koma wana ndemo lelo kande na expliquer bino to mona Janvier wata lelo par rapport ndé mambozo kendele par rapport ndenge idéologie ezali lo ba vient na Zakari baba bazo kaka ndenge ezali Janvier wata yeyo watanabe balobi suka na swage mapo babi yango nde makambo ezo pesa malelo par rapport émission lisu likola lisu na pesi mbote na mo boss de moi-même papa Manu kina vide motema ya maman Nadia Marlène kina vide couple onzamba yebiso ba bibino te bosa mokina mino par rapport à nene botai bambote na ngana zola kilutu américain balobi zola kilutu américain tango États-Unis sala mara yum to dispatchera batu bazala wana bambote na ngana fiston vovom le millionnaire vela ngaya tongo babi le millionnaire kaka ndenge zalaka to sa boulot parce que awande na Toronto Africa TV nde makambu babi bo s'abonner bande ko na ngai ba fana nga nyoso bolinga émission lisu likola lisu botikela nga pe pibi wane leka pe sala pe nga na za o na za ya teke bo monika bo mbama bo lexi pibi sa pe kitoko te na sengi bino vraiment pardon botika publicité par rapport Toronto Africa TV Janvier wata nde makambu Janvier wata bonjour. Ouais bonjour. Merci. Wata nebike eza yinda ba ke koteka bokata wazola mbatika na kolamba pola nde mission lisu likola lisu o mo kope koti sola no zelanga na si solo bapo ozongela ka ndeza ka wata za na plateau to sola par rapport à mambo ndenge ezokende po balobi mu alobi akotsa wata mupandi sikona ndenga systématique nde mambo to yebela babiso to bato simba pe ba mikobo to mona pe ba Janvier wata déjà par rapport nde mambo ezayelaka Janvier wata bozo welela nini ponga na kendaka direct ko émission lisu to kota raté to bima to zonga te bo wela ni santé nonde. Ouais, santé par la grâce de Dieu bana poto tout bolinga Janvier wata toto rina ya tembe puisque tembe Janvier wata mokonzi toto ya tembe talaka toto rina ya tembe puisque tembe jamais si là tembe continuera toujours jamais batumsu ba ko changa mopanzi pona ara mutatembe talelo mutalo baso azate bolo banini kwa Janvier na récupérer ba faire moi na batakari mokonzi la baronne na mona pena ke batbando ki na moi gauche à droite bébé ke sécuriser mamate mais ngamo pena na ovanda na table na qualité mami de moi il faut na bande ni sécuriser il faut na taba garder fou et Janvier wata na bino moi na ya ba maman tout bolinganga na pesu bambote maman brasi beaucoup maman sociale niki pour tout na Lyon mère na nga na pesu mbote Gladys Mbala la fête longue jambe chargée maman Zouaka Ritz Bong moi si a pembe Patricia Bong banzeli tout bolinga Janvier moi na bino ye ba mama do na Bercy tout au bolinga ka Janvier wata to torine ya tembe Gladys Mbala la fête longue jambe chargée na ebike boza déjà ko sipla bien na classe muyembi ma présente ya Gilenga ntebe na ebike bo sipela déjà Janvier wata ye moi na ba mama ngapena ba mama linganga
Ok, janvier wata lobi ye aza ba mama baninga janvier wata kaka ndenge nene bote aloba ne mission ya lisu likola lisu ezotala munoko ezoloba tozonga mwa machanaria kande na loba pana ngeza mbilinga mbilinga ekipate janvier wata mwa muke na ngina yeba janvier wata marié janvier wata célibataire janvier wata papa ya bana combien janvier wata za kaka yule mama mezwa eboma ete to ndenge nini par rapport te ngana noko ngana pena mobile ndema beti ngana PD te loka bamura ngana pena na pena oh yo za PD te loka bamura na PD te loka bamura ngana pena na responsable malgré msu bana msu to occupé de 2 mois 3 mois 4 mois mais occupé pa bana makila na ngana pena na mobile bo pikiliki ya mobile sala ngana ibinde ba liaka penza msu kimbiolongo ngana ibinde ba liaka kitamata na ndenga mabeti po sala mo yebika ndelo ko ozano marié te mais bana baza na ibinde ba liaka kitamata na ibinde ba liaka kimbiolongo na ibinde ba mela moi la pe o chongo na ngana ebion ngana ebiteke na bande mo bonde ya kibomo sinde ba mura basala te ngapi na noko par rapport ya noko te na ndema bete yo zo prendre parce que mura za PD te mura c'est un PD tu fais bona ba setom te na sala kwa yete na ndenga mabete Hollanda eza cop na em susu ke ba mwenta ga na sima em susu pour zo 10 euros 20 euros eza na cop na bonne chance cop wana mais ils allaient soumettre son dans le babou pour nzambe pena ndenge mabete so zo finga PD et pas nzambe li soumettre la raté alors la mec 8 aux zolo belé vérité pour asali mo bali mba moyo ko mama c'est ça le yo moi c'est tout moi skito bo pembe bo nzambe ko mi lesbienne faux nzambe monter ça busoba net jamais penda que perdre des enfants Jarel na Chanis bananga ba makila nanga janvier wata za papa ya bana mibale bana poto awa tolobaka tout tokotika eloko te po tozana po na lobaka vérité par rapport à lisu likola lisu na bonzambe ezotala janvier wata équipe nationale bozongani siko bato bazoloba est-ce que kozongana wana eza po bosepelisa mokili to bozongani po ndako nyonso tout place mabe ezali bato pe babomisaka pour expliquer bana poto ba question za nene botai mais ba réponse eza janvier wata parce que yenda za na boîte yenda ko ebisa na ngana bino tozwa biano équipe nationale ezongani Karine Mokondi na batune bazongani siko par rapport à mambango est-ce que bolimbisani na motema moko to eza nango kaka par rapport po bobo mara mo nuance te boba na bino te na bika bolenga bato botinda bango bolenga ba voice ezali ba secret za mais bato botinda ka bango ba ebake to beba na kala mingi te likolo ekoya na CT équipe nationale tozongi à bonne forme famille reste toujours famille sacrée total place to uti musika to uti total ba Karim Mokonzi total ba GL Show total ba Cynthia Wadol total ba Lekechu ba René Bir ba Niama Kor ba Tita total ba ko perdre l'eau mo bete pour biso lelo to za marqué au sentiment que moi déposer le sur ça moi statique par rapport à internet na Congo va valoriser internet des équipes nationales le zo mona batebele to pesi bango cop le mona mutu il faut ça la cop boyebo lelo batebele ba sa ba situana soki ba créer base na combo ya Karim Mokonzi te ba ko sa vidéo so ba créer na combo GLT ba ko sa te ya leke tuté ya janvier te yango tala lelo ba PD ba komi ko créer monde na bango ba komo na roya wana ba komo créer ba buzoba na bango ma biso mo équipe nationale tozongani ini imbattable na motema na biso tozotala mosika tozotala place touti cop na biso lo ba Karine bana ba Paris ba Cynthia Wadol ba Pamela Chocolat des exemples à suivre lelo biso topesi bato cop biso na Kinshasa soki lelo MSU ministère culture ba cause à reconnaissance ba ko vana bina bengi Karine Mokonzi bengi GLT bano faut topesa bango moi compte moi kota na compte na bango po ba liaka ba mela rapport ni to valoriser internet to valoriser presse en ligne to valoriser makambo ebele na sens ne yala batu musu benga bakoma bakuluna mais lelo tala lelo ba Fenech tala lelo ba Muna tala lelo ba Jubek tala bango nde bakomi lelo na ndenge mabete ke bakoti na monde internet emsulu banga simba disheta bo mamutu mais tali sikoyo ba janvier ba René Abir ba sala cop mobu ba bo mamutu te koloba na bango koleka kana YouTube lelo komo faciliter mutu ya uli Michel Koda Mboka akabele mo ata 10 euros au vendre d'abonner à ya William Bengue pénalement 100 euros problème Jordan Fonseca un super play ya Europe mobimba au senti ba devoir ba on ba Isaac Parquet ba Cédric Panda garçon play ata aucun Angola omona ka ba Giscard Bomoni ya bazawana ba David Lutete bazawana omona ba Beni Mukulu bazawana omona mec oui to panza manger to linga ko sala ingrate to panzi manger mutu nyonso tout azwa bénéfice que pour vivre to boyi na biso ki banditisme ki kuluna mais to bendi pena sans to bité to panzager omona meke je to fungoli je omona meke oui to fungoli pena je mutu to omona meke cop mo ya bien son na lobby ezala bien le bana chinois le bana membre
bango penda ba respecta biso bango ba edaka biso bango penda ke lelo baza au top poa na ba staff nyos na ba o senti penda ke na ba tout en notre confonding batu ba l'équipe chinois na ebele bazate ba l'équipe ba na membre bazate batu ba l'équipe na ndenge batu ba kumisa kari batu ba l'équipe ba fan ya Karim ba l'équipe batu nyos surtout na YouTube na internet so mona yango mona ke biso to pesi moi chance na batu le mona ba charge botami le zo mona ba défenseur ba botami bon féliciter biso o ezelonga te elonga mama eza héroïne balobe eza héroïne Janvier Wata azopesela kaka na ndenge système ba vérité faut que ça s'appelle Janvier Wata Mokonzi kombo wana na récupérer sous kombo nanga OK Janvier Wata Mokonzi alobi tokobenga ndenge abenga makaka la pe lelo azongeli kobengela ngo Janvier Wata tokende ka ndene ne botalo bakenda tout droit bozo wela nini na moura de la presse parce que biso toyebi ke na tamoro boy Wata ozaki wana pona kofinga Karine Mokonzi kolobela mabe ya Karine Mokonzi mago utela kuna ka ndenge zalaka na elo na pe moura zolobela sko lelo bu mai bongo na vino lelo eza ko yinda komi Wata na moura bo wela nini expliquer non pas na poto ma ba déranger nga trop magebe miso zo sala manango ba chaîne ezoleka nango par rapport ya ngai ya Toronto Africa TV nde balobi ke toza na posa ya Janvier Wata pese la bisoka makambu to ye bateza base to eza vraiment sérieux ke yo po lingi suba toucher mamite par rapport à ndeza mona roza na pala bunga ki me azongi na yepe olinga pe sute ba toucher mutu na ebo wela nini tinga na ko wele lo monter na mona na muki mona na pedi na ndinga mabete moi je suis un garçon père de deux enfants Gérald na Chanis ya ebi msunde baliaka likasute nde ya ebi ndem su baliaka kimbiolongo tinga aliaka ngo pona bike lobby bike pesa moi force ki mobali na ndinga mabete na ko wela nto na petit frère petite sœur pour un sous bon double sim ya petit frère moi de la presse à mobali petit te c'est faut quand ça sert na frère pas à pédite les moi qui n'a qui bon si les moi so ba moni mutu bo moni ka ke mobali wala ti pantalon mais des vibe 4 na eza ki bon si pour y a ebi sentiment obiso salate na ndenge mabete vena Jordan Fonseca super play ya Paris ya Europe et mamono ba c'est dire que panda ba marambo na ba o eza juste o eza vérité eza cop ina ya sala na boité mutu na cop mais ngai na boy ça job on tellement mo de la presse lenda bo so ba pe alena ni Johnny ya lenda to sante makuli nzange ye mama na te na ndenge mabete ye cop obiso sala yango ne molinga manzele OK le mo PCM ye mambo na ibe te ye bitem so ke pe na cheta le mo so mele belo bengi ma petit na ndumba yaka yo sala ngote emso ke msuna karikle te yo sala ngote me biso to sala poni alcool etambola na mama so ngapenda basi penza ya cop nanga so penza bo kanga ngapenda basi pona linga basi makasi yo no mona pe mama balinganga cop nga sala kana ye ya différent yo na ye biseke mutu o azotinda yo mura keba muto otinde mo ayebi to panzana ya makaso mi téléphone nanga o na longoli ba voice note na longoli ba mbele na bombi yango na garda ngo pene vanda po kala mingi te na bike to bomala na bike kala do batini ba botolo téléphone batindi na biso be kala mingi te eyinda o mina ba eyinda eyule zwa ebomai sko eyinde sko bozala na ba règlement o leka oloba po ngai msu bomo na groupe wana te na bango nyonso nde bazawana na banga mutu te ngabanga ka nzambe ngana ko bando ko attaquer ngamo sans sauf mais bango bazebele ozayo baleka ngane na maloba baleka ngapena ba règlement po ngana taka batu ya grave na mboko batebele bako attaquer ngate wana eski ya mukie biso taka baleka da château limna bango wana kirité na ndé mabete wana kirité ba yebi valeur ba yebi mutu na mutu ngaso na pesi ngana banga mutu to ko leno siko to ko beba na peka siko na eboloba makasi en plus na eboloba na ndenga ki mobali ya ki PDT na yebi pena na noko vrai noko ya kosakana te ngana saba noko mobeto ote so ke na ngana kibonzeli na okinu na kinzeli nde ya luba so ke na ngana kibobalo ngona mnake yi jamba za ya kat mahmnyos ngana za bien formé accéléré par Karim Mokonzi batu bataka tilo balonga pété eza na batu baloba gauche to mutalonga Karim na mboko yo azalat malgré na compta mère ba china ba bikena koka kati aka toujours na top o mona ke équipe nationale to aka toujours na top ba mère na équipe pour na lio maman na Melek moi ça m'a défait bi que to aka toujours ba Gladys Sambala la fête longue jambe chargée ba Aurélie Kabesa eza héroïne dans la esbino ne mission lisu likola lisu Janvier Wata lobi ata bozui téléphone kanela lingala bakanza baloba reza tikali engbongolo ya pamba stadi eza neloko na kati te na place bobotola ye po ya mbapel te donc ibozo boko sala eloko te Janvier Wata ba voice poem susu boyebo te sina longola kinesa bino bozwaka eloko ya pamba sina longola ba voice nuso pona zana raison o abande ko tindanga ekeyebana
o pa bande kotinda ngate ekoyebana babi sirete za ouvert na banga su mutu te pona moni pendaki oui bombo toucher ba saka musapina lisoka nkoba te so bo tie boyebi suka na bido boyeba pesor na bido bona meke mona na teti na banga na mutu te me na respecta bato na rappel na problème na bato soko ngoza na problème na nga meka oyo kande son eza ya koyinda na epsino bana poto eza ya koyinda janvier batalobi oya komeka bakosila na do c'est-à-dire soko yeye pa koya ya zana Karine oka Karine bo fano sali ka folo bango bien o finga Karine mo konzi yo ya o moni eza o eza cop na biso o sala cop te vana ndako soko sala live na ndinga publicité makamna o sala ka ya bane so sali ka live na kombo Karine na obosana do obosana bola muto roya na so ke na obosana donc ça te comprend bien janvier wata vraiment ozongeli Karine Mokonzi à 100% et ta que moi na zongeli mère na kata palais wana ndongo zo expliquer biso tana ba ke na obosana sala live no na ndinga bien sala ba publicité na mais soko salika live na kombo Karine yeba ke na obosana mais bino nyonso na ba moura wana bozalaka pe bien na pe be mission kala janvier wata expliquer no bana poto nyonso bozalaka bien quel que soit problème quel que soit ni pourquoi bo benda ni permettre bo solongo vraiment en famille kande balobaka soto beba ni toko po bongisa na ndenga bien pourquoi ole bo kenango mame nde bo kenango te ba pede ko sana ba confiance te pede so beba na ye kene kande o beba na ba mo pede za ko mwasi pede za na zuwa koleka na bino basi baba to ko sa confiance talaka muta sali nzamba sale mobali oyo koma mwasi wapena na linga bango to wapena biso ba jusqu'à bomonia na esa ba beni mukulu na bisa ba David Lutete na esa ba héritier lokwa la fraîcheur na bisa na ba Robi Mangoke na bi ngaba pede confiance so na beba déjà na pede na zo agade so na beba na pede na zo agade en plus ça camarade ngate nga za camarade ya yaya na yepete mais na za mobali yaya moura yaya moura na mobali te yaya moura aza camarade ya mwasi o nga na bota soki lelo emsu na bomela ba moto so na be mission emsu po na ya mbamura eza grâce ya yana ye parce que ba c'est un petit moura de la presse ando pa no bossa la mission ba ndo po sa na Karine Mokonzi tangu yo ba ndo fanda pa na kutulere wana kutu jamais Karine na kolinga mutu loka moura sene mission ngana ndo sale par rapport ya relation ya ngana yana ye ozomona wana kutulere ando suka mingi na rez de chaussée likolo automatique ola de wa seri wana solo mto yo do ba mabe do ba na poto ba ye bati moura ya zo bossa le mission do Karine kutu likolo ayebi na ete moura ba kuteke na sana pede mo sene mission asuka na rez de chaussée o matani kondeni c'est wana mi wana na propreté o matani ko be c'est le tout tapis je ne me passe ça on commenta doni l'équipe pardon ndako bino tete place wana tete na ndenga mabete on veut pas ko place zo yebi mais moura pas ça na mikolo succès ma casse faut ma casse c'est janvier faut ma casse parce que y est pas ça y est pas ça moutunion surtout porte ça ouvert tous a déjà na toi monde entier mutu mutaza na page na mutu mutaza na part na so na succès na bato ope balinga ke na ko boyate mais tango ça succès faut ba maîtriser succès OK na buzo baté po ba mona ke yo lo baraté normal mais mo ra ko ça ne succès banda le loti lobi a pousse na pembe na ngati linzaka te bo biso déjà to marquer époque biso to marquer toujours biso to ka banani biso to ka ba monument tout tikala déjà dans linga so forcer plus c'est pas si na yebana Karine ça pesa makambo ça fula ozomona bango so bazui succès loka na kombo Karine ko finga Karine ko luba tia Karine na ba fiti mo ebele m sur 100% m sur moi 8% mo mais 92% Karine azwa 8% wana m sur bakumisa amour moura za loka biso te nga m sur 100% les Karine soit na 100% nga janvier m sur na rosa na ba 75 kwa ya loka Michael Jackson ngana loka Maître Gims mu ko bando foxé mais succès o ngana sala ngana image ya Karine na image yo bisi makambo ba don Karine so bo mamutu chamba za yepwani ba ebisa oye ba déjà identifié na za marque déposé ba moura te oui janvier wata parce que moura na micho za na patron te topé patron te mais yo siko yo Karine Mokonzi azo monte ke moura moi likolo za makasi pa papa ya za na simate liboso te do ye moko aza taka ba moura ba petit mo na ndé mabete bana ba complexé talaka mutu patron na eza grâce grâce te mon aime ta patron moura de la moura ba grâce te moto surtout que la maman grâce te mo tambola ko ma camarade moura ndenga za na mon place za akolo batesiko ngana grâce te moto uta na école moko wata bana poto bolimbisa biso yo na grâce te mbo uta école moko do école ngo faut préciser biso na bana poto bien uta pa Karine Mokonzi yo na grâce te mo vanda pa Karine ngapi na vanda pa Karine
mais bolimbisa nga na okamona nga kaka nga na lobi bien ba question eza nene botai ba réponse eza Janvier Wata lobi ye na grâce temo donc c'est-à-dire ba bana ko travailler to bana lingala ngo be to limbola ngo do bana ko travailler pas Karine Mokonzi yona grâce temo c'est ça non ndenge mabete grâce temo yebi avanda pas Karine akate tina ba kovo on est bela ko finga Karine wana bino mbele ba uta place oh grâce temo yebi grâce temo za collègue nanga ngale to zo ba formation accélérée mo na grâce temo za na mbende na ye nga pe na vana na mbende na melge nga na zongeli su mami na moneke na bosa na ke logo mobo susu il faut pesa nga lisusu ya makasi susu na déborder pour na moneke neke oui na comme moi yebi ka nga na nga moi c'était nga na mobali ba grâce temo yebi ka moi si à côté kanaye nga na oteka nini nga na oteka nini nga na oteka ka image ya Karine na ndenga mabete nga na oteka nini bana poto nga na oteka ka image ya Karine ya on a olinga te na zonga su chez les parents tanga na zonga chez les parents du couleur welela trop pressé na vie c'est so zala ti lelo na Mokonzi même se ba vite sengeza zambe lero na Turquie lero na Paris c'est robomisanga ba shina bolimbisanga bana mambo bolimbisanga c'est robebisa vie nanga mais na limbiso kaka mais na linga bat baloba te na linga bat baloba te mais c'est rabomisanga c'est bebisanga vie nanga talaka passeport nanga na pesa ba nanga ba mo bina na ndako luka visa passeport comme aquarium c'est rabomisanga c'est lisu likola lisu omoni mama nene bote alobaka tal na libongo tokokoma ta wapi tokoya bolelaki Janvier Wata par rapport à ba vérité yango yo donc nene bote alobaka ba question eza ye ba réponse eza ya Janvier Wata ngana bino to ebe na biso te ke grâce temo pe a travailler na Janvier Wata donc c'est-à-dire na minute yo so na comprendre bien de Janvier zoloba donc mu rappel a capable de travailler pe pas Janvier parce que patron na ye a travailler na Janvier Wata et ça va passer mais choisir te pour tous on a pour nous ezo baksa malikola news parce que ngai nete ba question za nene botai ba réponse za Janvier ba mona teni nga regard teni nga te aluka Janvier Wata po abetele makamongo tina suka nga na ka pona tuna po biso tout comprendre na mambo wato zaka témoin de Karine Mokonzi mambo le kaka mobutu akufaka tout ça quelque part pe eza ba risque okofanda ka beboura ka benda simba pe ba lokoti OK pardon wana kutubatika nani mabite monde lo binana telemelaki makasi yango wana babi na ndenge mabete mordom bakangela yango nga devi bonatikala mona Charlie Mobutu te na mona yeto ebi epete na yo kaka Charlie Mobutu mo ata mona héritier akufi c'est tout batika ko c'est la Karine Makamu Karine ana ba 16 ana makamu na ye aza o sentir neke aza na ba fan na bino pe bo luka même so bo télé place botika ko créer ba bezi ya buzuba botika ko créer ba bezi mo o ezanga na mutu na sema ko likolo tala lilunga na kisasa Karine na poto tant bozo ko c'est la Karine Makamu aboma mutu Janvier temo olingi bakanganga na tika gérer na chanis yona sabana mambo ba chinois iloko na oloba oyo na yebi eloko te na mona Charlie pete na ndaka Karine te banda na vana na ndaka Karine ti Charlie ko na tika lo mona ete botika ko c'est la mona bat makamu na ndinga mabete Karine Mokonzi ayebi nzambi botika eloko ça mino boza zuwa po bona succès te po bomona ke oui yaza na ba succès o le so to moni ba we ranson nde ba kana ba fan na bango Karine pa ba fan na bino pe bo luka bo créer que ça la bien Karine za na ba fan na o ba kumisa loka we ya yemo pe personnel o nderita koma na bango ye pa za na o ya fali o ya jibe ye pa koma na moi ndambu ne bino pe bo créer monde na bino Karine ça créer monde après si bino ba cop après si bino musala bo kotika leste au nom de Jésus moura s'il te plaît o mu mutaotindo liberté na karate téléphone c'est na bombi ba audio na bombi to aussi la na bino calamité merci Janvier Wata to comme na biso presque la fin Janvier Wata lobi azana na audio mon côté akana chombo ya pamba ndenge to lobaka lisu likola lisu ata na samai to koma pona opesa news ata na libongo to ya ponga mana yaka na nga soko yenga pe na ko yana nga mais ya motu eza to sala nde musala ya motu eza to sala nde bulo enoke bakofinga enoke ye benda ne simbite o ezali eza o peza te ezate Janvier Wata bia yebini mambo wana ti alors boto ko te mambo o ya yebite o ya monate o pe ya yokate soka monaka akoloba sopa yokaka akoloba o ya yebita zobo ya vie na danger parce que aza papa ya bana aboyi atika bana na ye mais ekozala bien Wata boza déjà famille magena moment o mambo eza menana na bamoura boza pe déjà famille tango zolo ba ke tatani na mamani famille na tatani na mama famille to sala ka Janvier zaka ya papa na mama kasampe na tuni na tatani na mamani famille na YouTube tokuta na YouTube mais toi famille te
tokutana na YouTube eza cop to sala mutu mutana musu makamne zalo ka pharmacie ko za 15 yo teka na pharmacie nga teka na pharmacie c'est tout to sala cop mutu ne so luka moyen de vivre mais toi famille ba famille na ngande équipe nationale on a vana na bango na lia na bango na la na bango ozomona c'est tout mouraza simple mutu na yebe à travers mutu na ki famille na bande ko aider plus pour na grande sœur na ma famille na ngate na yebi ete na yeba de grande sœur na yebi ma famille na bango bande ezalaka na zo ah pede moi yo sana émission boyebo c'est tout toi famille na tata na mamani Janvier wate bomingai balobi émission ya Nene Botai émission ya lisu likola lisu kanene Sabino Toronto Africa TV balobi eza ya koyinda ponga na yaka kaka na ba onga na moni po lisu ezotala munako ezoloba ba question eza yanga we ezobima awa nga nazobimisa te ezobima pa Janvier wata ye moko kande nazoloba ba question eza nga ba réponse eza ye Janvier wata tokoma koma presque la fin mot de la fin na yo par rapport à mambo tout ezoleka yo na moura mot de la fin on peut se battre parce que mon natebi mambo ande zo ngana été ngana zono naza bitumba na yo te yana pona ngate faut basangana mapua basangana ba yebele bebele yete ngana muto équipe nationale nga bien formé par Karine Mokonzi la baronne Totorina Etembe Janvier Wata Mokonzi na bien formé na esprit nga penda ko changa le génération nga ça succès ka nga kenda guerre au senti que ba fifi su aboy ba kise kabe aboy ba Joseph Facha ko boy ngana bunda ba guerre wana MSUye eza moi passi au monde bon MSU ba su kan su Karina Poto bamba sa ba lomote biso bunda na guerre au senti que attaque si attaque bo changa neta léger ye bina so ngotia bien faut checker na ba charge ou chana ba défenseur ba ta génération na bango ngapna na world ngana bien formé par Karine Mokonzi la baronne. Ça va Janvier wata moi bambote no belé pe pa Karine Mokonzi bambote no na batutu oyo balingaka yo Janvier wata ba sepeli ndo zongi pembeni ya Karine Mokonzi j'espère que ça lui fait tout le monde bien bambote na ouais Guy Basket Mokonzi double continent ya Uli Michel Kodi ya mboka malgré zongi déjà babi to comme déjà à l'aise déjà ya Uli papa Enzalesim batutu oyo bolinganga venanga ya kati Rizibula na peso mbote place oza venanga Gauthier mascotte leader na kati ya Londres na solo la ba solo via kati ya kati mais mikolo ve na mo bega makambo ezongi na bosani lisusu te Lopez Sambi na kati ya Londres na bosante ya Alpha et Foot moi na Londres pe isusu o senti venir atonga na Kinshasa na Londres para na parler ba tout au bolinga Janvier wata Totorina Etembe ba jino mo passe à mot de passe na bosante Jordan Fonseca un super player Europe Guy Basket Mokonzi double continent c'est lui qui prend la garçon plein Allemagne S9 plus na maboko mikolo chomba bien sati na bike oyo ba obutu na bango kalatete mais ba voice c'est na chekuna na bike ya sikezo ya ba Alpha ba yana ngo ba Gladys Mbala la fête longue jambe chargée na bosente Fatou Ngokolo moi si ya pe mbeti na kati tatu pe pa o senti jour abantir moi ça qui toko moi na yelo solo yo su na kati ya Paris moi na yelo jour abantir na peso bambote moi ce qui toko nde bolingaka Janvier bolingaka Niki Poto na Lyon na bi que Janvier na bino yo Totorina Etembe yo na bosente staff na biso Dems chabo ala tuvanda wana tro na yelo bongolo na bosente jusqu'à Bomonia babi l'ami du patron na camarade ba patron ba Beni Mukulu ba David Lutete ba Robi Mangoke Beritier Loka fraîcheur Angola Benfica na bi que balinganga surtout na ban Allemagne bana Belgique bana monde entier balingaka Janvier wata Totorina Etembe le 26 oyo mi demo zobima boko consommer biso papa héritier wata Totorina mi ange to beti bato bakao le 18 papa to bino peti ngakuna bossa na ki o rappeler nga moura asa koma mpanza wata sumpanza nota koma mpanza moura de la presse te non et ça qui n'a répété wata ya lobela mamba wata na teva lobela ko lobane mais ça signa akota a déjà répété ko lobane ka pamba ko lobane wata za artiste ko lobela mais maka maintenant tu wata kota ngote to za na posa batutu baya soko lobela wata tu na problème te mais na ndenge ya visibilité na ndenge ya makambo bisonde kitoko wapi merci Janvier merci pour ndimaki est-ce que y a ça na groupe il y a la team matamo ya zali Pascal lobela te na groupe ne ba WhatsApp tellement ndeza groupe à presse wande na za te ponga na za to na ba Francis Dibaya ba Dadi Mola to za wana ba chef Mishka ba chef Charlie soki eza na likambo koloba nanga opesa nga punition bapesa nga punition nga zo ba punition na la team oyebi suspension ndenge vando pemi pe c'est que na considérer la team eza ya biso
Janvier Wata. Merci Wata nabe Wata ne makambu to solika par rapport ne zalaka. Merci na Zola Kilutu américain Zola Kilutu kane na lobaka américain noir Zola Kilutu mutulanga moko ya kati tangu États-Unis salamaka Zola Kilutu azalaka wana pona ko dispatcher oya boya sali bokili na ye fiston Vovam le millionnaire, balobi fiston Vovam le millionnaire, balobi DJ Love nakata Paris, balobi prophète Nabi Jacques, pesa lo sambo vie kaka ndenge ezala papa makamongo, mbotelanga lisusu na mo boss de moi-même, nazo na droit ya kosala ya kopesa bambota ata 1000 fois, parce que ça boss ya Nene Mulumba, boss ya Nene Botai e Mulumba, papa Manu kina kinamvuide. Papa Manu qui n'a envie de monter maman Nadia Marlène qui n'a envie de couple on zamba yebi soki ba yebi binote boy bara ndebno mo bo sala nzamba ba bino eza faute nene botaite émission ya lisu likola lisu kane na sa bino ngana ya kana ba news ya ko lukate ya ba belo bite ona ye ebimi na munoka mutu yemo comme na zu parole ten pona ya nango kaka nena lobaka ta na 12h juste 12h2 minutes to za wana pona ba news to ko pesela ka makambu to ko solola lisu likola lisu eza pona makambu nyonso lisu tel babinga ndako filiso kozwa babi ata na libongo lisu ko ya ata na zamba liso kokoma pour cela liste le leur cause janvier Wata moko ya Karine Mokonzi par rapport à mamdenge ezoleka bino moko boyoki mamdenge ezoleka boyoki ndenge ezosalama bambote nanga lisusu na Gabriel Chanwelin aboya de fête bambote nanga lisusu bébé na maman nanga Vicky bambote nanga na bébé nanga Joyce balobi eza koyinda anniversaire Nene Botai eza le 24 mars balobi le 24 mars anniversaire Nene Botai tozolo banon mingi tepo balobi Toronto Africa TV ne makambu chaîne nzamba yebi chaîne yeso pambola déjà do babi nyonso ko sala ma awa eza petete nyonso ko kende eza facilité bambote nanga na Mariam Ebonza manager privé bambote nanga na Malako Malarcien hier de moi-même retour au pays bambote nanga na petit nanga moko Jenny baji par rancune ba o wapi batala liso Nene Botai partout ezali bambote nanga na Patricia Choma na Afrique du Sud bambote nanga ina Dola Okito balobi président Dola Okito na kati ya Beats bambote nanga na Pati Bill Gates na kati ya Paris bambote nanga na yaya nanga moko Bintu na kati ya Paris balobi ananga moko Bintu na kati ya Paris bambote belé seruta ka ndenge to solaka émission na biso ya lisu likolo lisu pona lelo esili awa